banite utamokile kelama usalima mibu hebele olelo ye banite usalima mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vomu Television etando ya bonsomi etando ya bwanya etando ya bulamusi baindo na pungi matondo mingi na bino bepesaka biso tango pengonga ya kolandaka émission na bino mokolo mwalelo oyo ekoyaka natina ya kopesa bino mateya oyo ekokubela bino boyebi na kati ya bomoi na bino tango pengonga epesa meli biso oyo tulukaka koyeba tozali mokolo nini na manaka na biso ndeto simba babuku na bikomeli pona kokoma ete mokolo mwalelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwankenge mwazomi na sanza na biso ya libwa kaka na bopemi na biso ya misatu tosele ko banda uta lobi moleki na eleko ya misatu eleko ya kintombo pe mobu monkama na tuku misatu na mibale konda bongo manaka na biso baindo soki tokobalisa yango na manaka bapaya mokolo mwalelo kati na manaka bapaya tozali bongo samedi le 15 mai 2021 kobalisaka yango pamba te bososo na malunga ekokaka bongo kozala na lolenge kani manaka na biso eliko tambola pe lolenge manaka bapaya ezaleli kasi oesengaka na biso kosimba pe koyeba ete na kati ya calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso mokolo ya yambo ezalaka bongo mokolo ya konso mokolo ya mibale ezalaka bongo mokolo ya nkenge mokolo ya misatu ezalaka mokolo ya ntsona pe mokolo ya minei ezali bongo mokolo ya nkando mokolo ya lelo tozali bongo nkenge liboli ete tozali na mokolo na biso ya mibale na kati ya bopemi na biso ya misatu na sanza ya libwa pe na mibu mokama na tuku misatu na mibale wana konda bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain toyebisaka bino soki bokopesa biso tango pengonga na bino na Vomu Television nzela émission oyo ekosunga pe bino boyeba lisusu komaniola malamu penza lolenge kani manaka na biso ezalelaka yango tosengaka na bino botikalaka tango nyonso branché pe liboso ya bitando na bino Vomu Television kasi toyebi ete tokosuka biso na bino wana te na kopesaka bino kaka manaka mokolo tokotombelaka pe lisusu bongo bambotama elamu mpona bandeko banso babota mokolo mwalelo totombeli pe na banso bambotama elamu kimia mfumu kimbangu kimia tata mokeli kimia mfumu nisongi ya nzila ebakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino na tina ete bokokisama ebosila ya koya na yango na mokili toali kosenga na bino baye boko sepela batombela bino mbotama elamu tope botombela bandeko na bino bambotama elamu bobenga biso na numéro ezali affiché na se tando bokozwa bongo ba coordonnées nyonso ko permettre bino po ete boyambema pe manaka na bino eyambema avant 48 heures tozali ko insister po ete bokota penza na kimia pe manaka na bino eleka na kimia atako biso ba etosambelaka kuna te po tozali ko mituna kaka tozali ko insister boya etando ya Vomu ezali pona baindo banso ekuke ezali bongo ya kofungwa totombe na banso lisusu bambotama elamu na bino matono mingi bandeko balandi ya Vomu Television yambo ya biso na bino kokabwana bomo mesano boyibi ete tokozonga kuna neteni ya régie kotala nini oyo balengeli biso lokola video du jour ya mokolo ya lelo tolanda video ona bokebi tokutani na simana yango. En ce qui concerne les coltans et cassiteries, nous avons saisi plus de 33 tonnes maintenant là, qui étaient en destination du Rwanda parce que ça venait des groupes armés Nyatura, qui sont les Hutus, dans le Massissi. Le dossier est pendant, nous déplorons plus de 13 conteneurs
qu'on voulait arrêter, mais sortis frauduleusement vers le Rwanda. Le Rwanda nous a déjà restitué plus de 80 tonnes de cassiterie entrées frauduleusement que les groupes armés ont amené. Mais nous voulons que le groupe d'experts ne se limite pas seulement à l'acharnement sur la République démocratique du Congo, tout en écartant les grands criminels, les concepteurs de crimes de mon pays, vivant en Europe et ici en Amérique. Commençons à décourager le multinational ici, avant de venir sanctionner en République démocratique du Congo. Parce que le multinational qui achète, les consommateurs finaux, nous sommes les producteurs, mais nous ne sommes pas les consommateurs finaux. Les consommateurs finaux se trouvent ici. Ils achètent. Nous avons dénoncé ici 90 kilos d'or entrés aux États-Unis par un faux certificat signé par un membre des Nations Unies. Mais vous n'en parlez pas. Le comité n'a pas soulevé la destination de l'or. Quant à une quelconque complicité des FRDC sur l'exploitation illicite de richesses du sous-sol congolais, le coordonnateur de la CNLFM explique. Sur les activités des groupes armés qui peuvent se retrouver avec le stock de militaires de la République. Mais là encore, il y a un problème. Lorsque vous êtes sur le champ de bataille, il peut arriver qu'il y ait des attaques surprises des groupes armés dans telle ou telle position de l'armée congolaise. C'est normal que les groupes armés puissent posséder une arme de l'armée congolaise. Lorsque l'armée congolaise attaque les groupes armés, ils fuient. D'autres nous capturons, ils déposent les armes. Ça ne signifie pas qu'ils nous donnent ces armes comme cadeaux. Ou ils viennent pour récupérer les armes chez nous comme si nous faisions des cadeaux. Non, non. Nous sommes en guerre contre ces groupes armés. N'oubliez pas aussi que ces groupes armés étrangers qui sont chez nous, particulièrement les FDLR, sont entrés en République démocratique du Congo sur demande des Nations Unies. Alors nous avons besoin de l'appui des Nations Unies. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomo Télévision ya solo bosili bokat na kolanda déclaration ya maître Pascal Nyembo oyo basile kosala na kati ya siège bazalaki na nguna oni kolandela kaka maitali bongo ba matière première na biso na kati ya mboka Congo pe na Afrika na molongo mobimba ezali makanisi ya malamu to pe bongo bokasi bango balakisi na tina ya koloba ezali kaka na tina ya kointerpeller pe kolamusa makanisi ya biso banso bakonzi bisika tozali poto bakobatela nkita ya mabele na biso yango tobisaka bino maemanso oyo tokotila kabino kati ya Vomo Télévision ezalaka si na tina ya kopesa bino mateya oyo kokumbela bino oyebi botikalaka branché na chaîne ya bino Vomo Télévision po ezali chaîne ya Yambo ya Baindo pe ya Bulamusi Baindo na Pongi soki bosepelaki na biso tozongisa matondo na équipe technique mobimba ya Vomo Télévision oyo tosungamaki na sima ya caméra epai ya Tata Kwaku ya Kalau elongo na Tata Futila Mayunga pona ninteningo ya kota bango nde basungaki biso po ete tokomela bino kitoko liboso ya bandako pe ko etenya réalisation pe montage tozalaki bongo na Tata Luzaya yo Pyramide elongo na Tata Ntimba le superlatif absolu tozongiseli bino matondo ba technicien na biso ya ba technicien na biso ya Vomo Télévision pe totondi botoni na balandi banso ya Vomo Télévision kimi ya mfumu kimbangu kimi ya tata mokili ekoba lisusu koyingela kokati ya mabota na bino pona biso na bino tokutana mikolo mizali koya nkenge lamu na komafumu kimbangu Utamokile kelama, isalima mibu hebele, olelo ye banite.